Ouais, après d'avoir après d'avoir kozala libanda Nyamakor le king te king Werrason Igwe le roi de la forêt le big boss Obi ça se passe libanda ça se passe à Wenge avec Werrason non kende pas ite naka na fe nango Werrason non kende pas moko te na kaka na Werrason Yo moto otinda biso tofinga bato, yo mpe mowangani biso, biso mpe toyebi yo te. Ozo comprendre? Ya ba charge Karine moto ayela biso yo. Karine aba tosala yo promotion na TV tolobelaka yo, toyebi yo te. Karine moto aya na yo. Mpe na nga pasteur Jean Thomas Kazadi, pasteur ya nguya, pasteur oyo asali kelelo nyama kaka akoma mwana malamu na ba prière. Mpe na nga Jean Thomas Kazadi, merci. Loboko ya nguya. Et pourquoi pas mama Sylvie Mampata, loboko ya Nzambe.